Tozongi awa na plateau na biso bolani nzembo ete photo yokana. Jeudi passé le 4 juillet tout ça qui émission mongo ya kitoko na papa Nkusu bozala ki belé bobenga ki téléphone nanga kutekanga maki téléphone ya antenne parce que botuna ki mituna ndenge na ndenge na suka bogangela ki biso boloba ki mais finalement bochaka su numéro te ndenge ni to tudie mituna ya nolite bino bokei ya ngwana to bino azonga ki lobby kasi lobby boyebe que notre Congo et kendaki na na fleuve Congo hotel et pas mon konzamboka azali koloba makambo etali kaniaka oto telemela kaniaka po ete mboke kenedi boso azongaki yango na toloba ine kete yaka lelo po ete tosora na tina wana lo Salomon Mboma to ebisi liboso na papa Nkusu mbote na yo mbote mingi ndeko impwa elongo pe na ndeko Mboma pe bongo bandeko balandi baso na bisika biye bazwami tozana esengo pamba te tobengi yo pe ondimi oyanola na mbela na biso po ya ko yanola be mituna oyo bandeko batunaki na tina oyo etali boyokani ndenge nini tokoki kozala place moko biso ba congolais kimia ezala pe bokoko na biso totombola yango makanisi ndenge nini bakoko na biso bazali kosala po mboka ekende liboso totombola yango alors Salomon ozana mituna ngape na zana mituna awe tonde belé tokotuna papa Nkusu oyo ba téléspectateur baza epai na Congo ba yoka ba biyano papa Nkusu akopesa. Merci beaucoup ndeko René Mpwanengo pesi nga maloba na kati ya etendo ike oya papa na biso oya RTNC poto ya mbali susu papa Nkusu mbote na bino balandi nyonso bobenga biso te kasi botinda mituna na bino na numero ezali wana po ete biso to komisa papa Nkusu banda ko ebele bazolanda biso die kisimba merci beaucoup za kolanda biso okomeli biso message mutuna eutina depuis Goma monsieur Malambo Vital na village à Bouene alobi boy chaque fois tout le monde a mindele ba ko utiliser bande ko na biso congolais pour ba pesa ba mandoki ba ko bunza muto za na pouvoir na sima ba yibaka ba richesse na biso pour que ba ba s'enrichir biso que za la pauvre jusqu'à quand tout ça la nini pour que makambo wana esila ya mibale na pesa mituna mibale mbala moko enchaîner après na opesa koko yimpo apesa pe mituna ya mibale monsieur Kiamusoke mulolwa depuis Bukavu alobi auti na Mwanda avant na Bukavu na uta ki Mwanda na epitiso na mission de service mazongi Bukavu alobi ayoki na Mwanda bazo sala projet à port à non profonde siko atunyo boy papa Nkusu ayo zo boya ke to kopi makama mindelete mayelo to ko sala port à non profonde wana eko uta wapi na ba matériel ba ko sala eko sala ya biso kaka tout on a poussé mundele passer la biso port à non profonde maloba mboka ya papa Nkusu ma tondo mingi ndeko impwa to sala nini po mandoki esila to zongi sana no cartographie otozalaka na yango tozonga na histoire na biso pona nini guerre eza na Afrique tango nyonso ya yambo tango yo botiki Afrique ezala na configuration oyo eza nango lelo eza conférence de Berlin lokwa tolobaki miko elekaki alors soki balingi bayiba minere na Congo bakosala nini base arrière batie Rwanda bako créer ba groupe armé tango ba groupe wane kokota ba créer ba zone interdite MONUSCO ake kovanda wana kuna bino bakolo mboka bokokota te na armée na biso pe kokota te nde ba pierre ya MONUSCO bakoti po bayiba bomengo bakende nango nzoka soki siko tosalaki États-Unis d'Afrique tobomi cartographie ya conférence de Berlin rebela ovanda wapi rebela zanesika ovanda te parce que lelo na États-Unis to tsango loko les abongo jamais ko kozala par exemple l'état ya Californie oza rebelle obombi mandoki pona obundisa Michigan parce que siko eza mboka moko or ezalaki ba état oyo ezalaki ko appartenir na ba royaume ya Europe tango basali bazu indépendance na bango ba préféraki basangana bakata relation na Europe alors Europe ay ko kata Afrique ko landela ndenge bakatelaki Amérique. Oui, Union africaine a coquité. Mais l'Union africaine est fabrication ya européen. Tous allez qui lobby OIA, organisation de l'unité africaine. Tant que européen balongwe na CEE communauté économique européenne basali
Union européenne awa pe bango ba imité basali Union africaine, donc Union européenne ya Afrique. Comment ni? Alors et loko to ya mibale ezali ke ba congolais soki tozo senga na Congo to yekola histoire na biso elingi koloba po toyeba to uti wapi to komi wapi pe tozo kende wapi. Na côté spirituel pe na côté politique. Na côté spirituel to komi nesika oyo esengeli tozala ya bosangani po Congo nde kobikisa Afrique pe kobikisa mokili mobimba. Alors soki toyebi te ke lelo mindele bazosala biso makita po bayebi ke soki lelo Congo ebiki Afrique ebiki ekozala biso pasi do po tosilisa yango esengeli tozongisa bo moko na kati na makanisi pe toyeba ke mokolo tokozwa mandoki tolakisi yango pa mundele akoteka lisusu mandoki awa te likambo ya eau profonde yambo nana ina yebisa ndeko port wana bato bakotonga yango eza mindele te parce que mboka oyo soit Qatar ou bien Émirats Arabes Unis oyo azwi marché eza baarabe sikoyo ebongaki nanu ndeko abanda komituna mpo na nini makambo nyonso kaka ezalaka kaka bamindele eske biso toza batu te alors ninalakisa ndeko boye bomoni pont maréchal ti tobimisela yango bambongo ebele tokoka kobimisela yango bambongo wana te. Comment ça? Nalimbola te pont maréchal bajaponais bayeka kotala bapont na biso en liane bapont ya singa oyo moni na mai ya njile pont wana ya singa nde batongi nango pont maréchal ndenge kaka totongaka lelo nakoyebisa bino te bomonaka pont maréchal soki okei bomoni bacolone etelemi boye bacable euti na nsima bakangi bacable place wana emati na colonne elekeki kokanga na bacolone oyo ekesusu ngambo me boyebi te ke batongi pont wana na tekniki nini bacable bomoni ekangami na mabele bati babeton ya contrepoids yango moni bazosala na butu bati babeton ya makasi ya poids makasi oyo ekosala ete ntango motuka akoti siko na katikati ya pont bomoni esika câble ese lokola kozala akolinga kitisa pont na nini na mai te contrepoids eza na nsima kuna eza koampeshe ya kita ntango mpe akoti ngambo kuna contrepoids lisusu oyo eza kuna esali lisusu meme mosala donc na se wana batya babeton ya makasi oyo bato bazokanisa kaka batelemisi kaka bakolone boye table bakangi na mabele nde eleki bayekoli yango kaka na mai ya njili soki boyebi esika régie des ezalaki liboso na mpozo soki oleki mpozo opusani esene yango basalela yango wana basali pont maréchal ya moke wana prototype nango nde ya munene bake kosala mayele ya biso moko na biso moko tozwaki yango te totia moke na njili fallait to produire sikoyo tolobake toboyango na fleur justement considération ya bavaleur nde ezali te yango tolobaki esengeli boyeba boye logique toza na biso na posa ya mindele te wana nani ebongi totya na motu mpo na nini tozali na kapasité ya kotransforme baminere awa me mindele nde bazolinga te makambo wana esalema raison yango wana bozomona ntango nyonso mindele bazotya biso na baguerre bazotya biso na distraction bazotya biso na badésordre makambo oyo bomonaka ya bamasanga na jeunesse bakatholike ya helléniste bato basali yango juste lere basentir ke afrique ebandi kokende na côté indépendance congo ezolinga ekende na baindépendance nde basali bagroupe musical oyo bazotyela bango bayembaka kaka banzembo ya kimwasi na mobali ti bomoni bapapa wendo bayembaka mari lowisa solo ngai na yo donc basali bayembaki zamba oh zamba zela tata lelo zwa bamusicien na biso vandisa bango diske kaka nzambe na komitunaka tuna ndeko verkis soki ateka diske moko to mibale na yango me bato bayoka yango ebele me basomba te donc batyeli bino masanga lelo bozomona bareseau oyo eyaki awa eye mpona esala nini communication lelo ekomi nini bazwi bagene oh non bobanda kobina concours ya danse bobanda kobina tokopesa bino autant de mbongo merci beaucoup tout ça bazomema jeunesse plus na bamabina plus na bamasanga plus na distraction ya kindumba plus
na ba distraction ya théâtre ya losambo pour kokate ko yamba ba don inné omoni donc sans indépendance ya mabele na biso sans indépendance politique et spirituelle eza pasi pona bongo nde na transition mituna wana eza ko ya spirituel nde na transition toza obligé ya ko collaborer na Orient mutuna ndeko tuni à partir ya bandundu monsieur Mafuta alobi eke malamu na oyo lobi union ya Afrique alobi mais ndenge ni tokoki kosala po ete Congo ezala bomoko mutu oyo azali par exemple na bandundu a considéré tete lokola naza moyanzi lokola naza modinga lokola naza boye bandundu eza kaka ya ngai mutu mosusu aza mongo akoki kouta ne Équateur aye kofanda ezalaka mabele na ye eza mpe mabele na ye donc ke malamu na mutu oyo lobaki avant tokomana na état ya Afrique tokomana na ba province na biso mutu azali awa a se sentir que na epai nyonso mpe na Congo central nazali moulu mais Congo central eza ya ngai bayambanga mpe kuna nazala na problème te eloko ya liboso l'état alongola français lokola langue officielle yango nazopesa solution te nana sisi te balongola français lokola langue officielle bayekosa biso les 4 langues soki nano biso nyonso bacongolais tozoloba les 4 langues po nyonso kokende okose sentir ke ozali epai na yo ndenge mozo asalaki na service national oyo bato nyonso bakamai koloba les 4 langues wana ntango tozoloba les 4 langues napesa bino exemple moko po ni tolobi ke chaque peuple atambolaka na spiritualité na ye parce que spiritualité ekolakisa bino esika bouti bokomi bozokende tokutani ya likambo moko touti mwanda tozoya na 2005 tozoya Kinshasa tokomi na nzela tokutani na mutuka bayombe euti na ezaki 2002 mutuka bayombe euti kozwa biloko na mayombe ezokende mwanda tokomi na nzela yoko ezaki muke biso toyaki na mutuka bandeko Kasai siko kobendana ekomi wana na kata kobendana wana lokola mindondo ya bundu dia Kongo ezalaki na mwanda siko bandeko wana balobi na bandeko Kasai d'ailleurs bino baluba bozoya kosilisa biloko na biso awa tokoboma bino esalaki sikoyo kobendana makasi baluba bamoni lokola Congo central ya bango te mais yaki na biso kalika moka mokuse tobi bobozela nani bino bobengaka sani na monoko na bino nini moluba lobi jilonga bongo yo longa bon 10 chiffre ton nombre 10 chiffre 10 bino bozako bobengaka ngo nini oh non biso tolobaka jikumi bongo bio kumi bongo mwana abotamaka na misopo elingami bobenga nani mujinga bongo bino nzinga est-ce que bozolo te bozolo bakaka eloko moko tu ndenge nini bozolo bakaka bosa bande côté au moment où yona chiluba oza ko reproduire au mokongo azoloba yo pe mokongo zo reproduire au muluba azoloba siko batuningo uti wapi na bite na yeka pona bisabino ke boze eloko moko donc muluba na kati ya Congo central aze epai na ye eloko ekolakisa ye aze epai na ye botala environnement banzete bozomona awa na Kasai eza te oyo ezali bongo siko ndeko Kasai soki aye na Congo central akomemane provision te po biloko aliaka na Kasai ezali ndeko mpe ya Congo central soki alongwa awa akei na nini na Kasai akolia donc ti esali bongo solution mpe ezwami toye tomati na biso na mutuka bachauffeur bayokani okuna tikeli moninga nzela okuna tikeli donc histoire saleli sagesse non na saleli histoire c'est intelligence sagesse c'est intelligence parce que le langue c'est intelligence donc mayelo bakoko basaki nango le connaît pas que histoire que na baluba na basonge baswahili bakongo bango nyonso bazalaka bango eloko moko poto uti na koko nzala mpanda na koko kiteleke nambu tolobaka biso nyonso le Congo na ebandeli alors nazoli bango na nkota pona kolakisa bango ke boze eloko moko donc pona bato nyonso base retrouver soki bazongi na kati ya histoire na bango bakoyeba ke biso bayindo tobandaki na esika boye tozokende boye lelo ntango bazobana bino ke bozonga na bokoko bozoboya omoni Israeli lelo Israéliens kuna na nini na Moyen-Orient baza soutenir na ba-européens pour nini parce que ba-européens bayebi ke bango bazali les 10 tribus d'Israël éparpillées na monde mais siko tribu ya Juda na ya Benjamin bango bato batikali lokola état symbolique pour na kosala mabele wana ya Israël ya lelo alors lokola bayebi ke bango na bango
nde bomoni Europe a soutenaka Israël pe a protégaka Israël à 100%. Na logique Israël aza na eloko te. Mais biso siko par manque ya koyeba histoire na biso oza kokende ko considérer cartographie oh non ceux qui bakaboli lelo 26 provinces omoni batetela na baluba bakoyoka na lisusu te parce que babosani ke bazalaki lobika sai bumbu na selembao ezalaki nyoso selembao siko zomona ekomeno biso bana bumbu biso bana selembao bato ya lukaya na cataracte lelo bazali koloba no biso na cataracte biso na lukaya mais 1974 cataracte na lukaya ezalaki kaka bango nyonso cataracte ozomona donc problème ezali tellement mundela ye na badivision ndenge akotisaka bakuluna na yawa ndenge ezalaki kokabola bakartier na bafilme western donc bato na bato bazomona te biso nde tozali awa biso na kwe na biso bobandi kofingana bofingani catholique protestant na banani nyonso ndenge mpe bofingani na bakartier ndenge bofingani na bikolo mundele nde alakisi bino ke Papa Nkusu bakestion ezebele question mosusu euti na kalemi ndeko moko komona ye matondo alobi na biso que Papa Nkusu nous dise qu'est-ce qu'il entend par l'indépendance spirituelle. Indépendance spirituelle. Les amis, quel chemin doit-on suivre pour atteindre cette indépendance? Nous allons nous dire pour comme indépendance. Matondo mingi. Indépendance spirituelle. Et l'ingélo baké spirituel, il faut dépendre na baoyo ya bino moko. Les Européens bazako dépendre de la spiritualité na bango parce que Yesu aza ya bango, aza ya Israël ya bango. Alors kuna bazako bele la milimo ya bango. Lokwa neti yo nengo zo bele la wana Salomon aza ya yote. Risque au bala 1000 femmes ndenge Salomon bala ki au moment où il faut bele la mboma. Faut bele la mboma. Osomona. Alors milimo osobozobe la milimo bapaya donc eza ko influencer bino boko makabazoba boyina ka mokili na bino lelo barabe bazana kati ya Islam na bango bakobele la milimo oya bango ya bakoko na bango ndenge mindele bazobele bango bazopesa bakombo na batina basiatique pe idem obiso pe tozala na indépendance spirituelle il faut to dépendre na milimo na biso na nzela ya mpumuki mbangu oyo ayeko kundolela biso mokili oyo ebungaka chaque peuple po ayeba bonzambe na ye aza na nzela kendelaka mindele bakendelaka na nzela Yesu yango wana bazokela barabe bazokendela na nzela Mahomet bazokela basiatique na nzela Buddha bazokela biso pe il faut tokela na nzela mfumuki mbangu po tokela po tozoma ya molimo eyela biso du relation na biso tango etatanaki ezalaki nzinga nkuu atiki nzela ntsaku nevunda akekola na nzela Yesu to baby il faut ba président ko banda na ba président ya Congo ba se réconcilier na ntsaku nevunda donc il faut ba se réconcilier na mfumuki mbangu po akumba biso tout droit na tata mokeli abanda ko inspirer siko ba dirigeant to commune sika boy tala position ya mindele tala mokili lobi ndenge kozala bana ya sorte nini badingi babota mepai na bino ndenge nini bokobatela bango nini yango nde babengaka indépendance spirituelle donc bino nyonso bozo dépendre na spiritualité na bino à partir ya dirigeant numéro 1 na bino roi ou président na population ya mibale indépendance politique bokoki jamais kozala na ba politicien o bazwaka ba injonction pa ba mindele il faut bozala na ba politicien o bazo dépendre na mutu na bango chef de l'état ou roi oyo ye na tour na ye azo dépendre na chef spirituel ya religion na bino. Alors yango kokumba biso siko na indépendance économique. Na indépendance économique ekozala nini? Na kati na population bana nyonso babota makabazali besprit o baye kolata nzoto. Alors de quoi boza capable ndenge bo uti milimo boye bobota mi makabonini boye nango. Ndenge ngona bobani ko considérer ba don inné ya batu. Le premier universitaire atanga na université te meye mutakeli université. Alors Papa Nkusu, monsieur Kalala a bengaki na niveau ya Lomami. A lobby boy. A lobby Papa Nkusu alobaka chaque fois il faut to tombola bokoko na biso. Nini otokoki kosala na oyo etali ba kelasi po ete bana bakoma kotanga bokoko na biso
bakola na yango baye bapeke biso bokoko na biso ki boye na musique ezaki boye na bikeko ezaki boye na économie ezaki boye na loko boye ezaki boye po bala ke biso pe toali bazo bate to bato maele po ete lobby bango bakotambusa Kongo malamu kotombola bokoko ezali eloko moko ya pete ezali kaka kobanda na bakonzi politique ndenge tolobi awa soki baconsidere boyindo biso banso toconsidere boyindo na biso soki tolobi ntango ya bakoko na biso ndakisa musique ezalaki nini musique eakompagnaka bomoi ya moto na lolenge ya biteni azotambola nango soki olamuki na ntongo oza na mawa baloyembo koyembe kozala mingi ya mawa ndakisa sikoyo na lelo tozoluka ntombwa tozoluka kobonga na biso tokoki koyemba temba nzembo ya kimwasi na mobali na banzembo ya mabina me tokoyemba mingi banzembo ya kolandela pasi na biso tozoyoka lokola na ntango basalaki recours à l'authenticité sangwema likambo ya mabele nzambe nakomi tunaka ntango banzembo wana eza koya zamba masanga sofele po nzembo ya sofele mibimelaka nango kala na masanga kasi zamba ezalaki mpona censure wana mpe eza na ntina topesi longoni na leta toyoki te balingi bareglemente makambo ya masanga censure ezonga balongola banzembo ya kimwasi na mobali parce que jeunesse eza na posa emitonga donc ntango bakoko na biso basalaki banzungu basalaki bakopo basalaki basani basalaki yango ndenge nini alors yango wana tozoloba na leta tozoprofite mpona koyebisa leta lelo ete na accès na minere il faut tozala na accès na mabele na biso donc il faut bolongola mabele na maboko ya leta il faut ezonga na maboko ya autochtone parce que mwana abotami na don même mpona kotanga kelasi il faut yekola nzete apemaka ndenge nini nzete aliaka ndenge nini nzete avivaka ndenge nini ndoko yeba siko na ntina mpe ya nzete yango mpona nini mbula enokaka tozali na baye batambolaka na baye batambolaka te baye batambolaka te baza na posa mai baye batambolaka mpe baza na posa mai mpona bavivre nde tata mokeli atiaki mai emata likolo enokela baye batambolaka te alors soki toyenabilanga mpe nabilanga mpe mais tambolaka te soki etambolaka te ifo kotiela ye mai alors ntango nyonso bokolinga botonga mboka bokende kotonga yango pembeni ya mai il faut mai ezala donc nyonso wana kaka mobeko wana ya mai na mbula eketi na ye leta nini ozosala mboka nyonso ezanga bibale mbula enokelaka bango mpenza te donc esengeli bozala na bibale alors na kati ya mboka il faut bozala na baopérateur économique ya bino il faut bozala na bariche na bino il faut bozala na bato na bino oyo bayebi kofuta mpaku bayebi kofuta taxe bayebi kofuta biloko mpe bayebi kosala biloko mpo na mboka ekende liboso donc exportation plus importation moins alors ntango bato baza kocontribue na leta na tour na ye leta sikoyo ntango ayambi mai donc elingi koloba ndenge azwi bataxe nyonso nsima nango ye mpe na tour na ye bandi kotala ndenge nini bakotala makambo ya mboka banzela baorphelin baveuve kosala école basalaka yango mpona koprépare lobi na bino eza teke bozali na Congo programme ya babelge te programme ya bafrançais te programme ya Congo mpona Congo ya mutuna mosusu ndeko mona Bukavu alobi wana nde ya proposition alobi que les Congolais écoute ce que dit Papa Nkusu car un jour tokolonga tosimana kaka na maboko na Bukavu en tout cas Bukavu lelo bazolanda trop bazobenga depuis lobby depuis fois passé Bukavu comme message tisiko bazokoma bazola bisoka mituna Papa Nkusu ayo ba que totika était le mundele tout ça lelo tozotala na lisano etali ndembo bana na biso bazokenda mikila poto bayekoli mwa mayele abali na mundele azopesa ye badeveloppe banatala baza na mwa instinct mwa mayele moko même so boyo même ana Kinshasa so toke na centre kaka eza na 20 mai ozomona na mwana azobeta bali na balabala atangeli te na oyo atangeli ozo sentir différence ezali ozomona te ke yoka pardon ozomona te tango yozolobela kwa ndenge wana ezosala bien te parce que banoyo parce que tozolobela likambo ya réconciliation
bano pe bazana poto bazo beta pe bale bazana ba talent tout ça na posa pe ba ya awa ba beta pe bale na cadre réconciliation ndenge to lobina pasteur awa ko développer mboko na ba diaspora pour que ba santi maele na ba baza awa na bango ba tangi na mikila poto ba santi maele to beti bale tito ke to zikup il faut la complexe d'infériorité ya nini susu tekana ibisabino monitina eloko zo boma bale na biso zo lula poto tozala na ba meilleur joueur ba mukuna troué ozomona ba papa saka hein nani Bren Mayama kimia izala papa na biso ne siko zana ndako kuna asaka acha ceux qui n'ont pas sanité plus de 80 ou 90 bi na championnat moko hein histoire de betamité pa bana to beta ndembo ba joueur na biso ba ko beta na Sporting de Liège po bazala ba footer to po bazala ba meilleur hein basilisa na école ya mundele to basilisa la balle kaka awa to beti balle tito ko participer na coupe du monde ata joueur moko soi-disant professionnel à Zalate bango nyoso baloko to gagner à titre que ni tété malchance oyo ba yibela ba mbongo batu bana wana mbele basale loko roi Pelé apola awa le msubo yebité to beta D1 na match à liboso ya mibale to pesa ye 3D meilleur joueur du monde ndenga ba Messi mais lelo soki bozi Messi wana yawa ba joueur ya biso ba kozana terrain ko talaka ye bazo kumisa ye mena tango ba joueur ya biso expérience ça nango modernité pe loko bozo moderniser papa Nkusu yo kazela eza liwa parce que tikana bisayo ba le beta maka boko kakola ngai te ba le beta maka na chance nazala joueur pona na ibisabino que ceux qui me connaissent chance na yote le para auto zangela si on a tout na bino na mutuna depuis 1974 tilelo nanu bozo ba meilleur entraîneur te nanu bozo ba meilleur joueur te mais loko zo sala bino loko bozo bosa na to ebisaka bino butu moi ete tango aussi longtemps pour régler tes problèmes en 1974 batu bako banda ko continuer ka ko piquer ba crise na ba émotion na biloko lokola ndenge zo de kaka merci bana ya batu boteli bango malchance ata bo bengi 1000 joueurs ya poto mais bango ko to poto bazo tia motema na awa France abima champion ya monde na ba joueur ya yete mais na ba joueur africain ba ekoli ndemo na poto bakena bana mike bauti awa wa bakende ke kuna tata basali ba transfert ba joueur mususu bakei kuna donc omoni bon siko ça va ceux qui batangi kuna kabana mindele batangi pe kuna te siko ndenge ni mutu mundu abimi plus que mundele est-ce que vous avez te ba capacité ine ya mutu mundu eza likolo ya oya mundele ceux qui mundele za ki sir na bano ya ye pourquoi zo kabano ya biso il faut biso to za la sir que bano ya biso bazana ba capacité à ko créer osomona na lobby eloko neti mayanga zala ko beta eloko lokola china bazala ko beta hein na mona mundele moko beta ngote. Merci beaucoup. Papa Nkusu tozozongela yo tokende na bon anniversaire tozali na bandeko na biso ebele Papa Nkusu. Papa Nkusu nazwaki na jeudi passé pasteur moko abengaki à partir ya France alobi que Papa Nkusu makambo azoloba eza na motuya alobi que il faut peut tosala ndenge nini biso tokoki kotombola bo nzambe ya Simo Kimbangu poto eba ete ya mfumu Kimbangu poto ebi ete na nzela na ye nde tomonaki même polele pona indépendance na biso akotaki prison balobelaka ngo mingi te ezala na kelasi ezala na ba télévision po bamona ke mutu na salaki ndenge nini biso normalement comme ba pasteur il faut toyeba ke azalaki mutu oyo alakisaki biso nzela pona ko biso toyeba ke nyoso tozalaki nango ezaki bozoba te tozalaki na maele batona ba kokosa biso et puis monani po ba mindele ba kosenga pardon na makambo basalaki alors asengaki que il faut ba pasteur tokutana ka ba nyoso to basalaka ko nzambe na Congo pona que ba ko ba ndenge nini toko kamba nzambe na Congo po ikele liboso matonda mingi nazongi nano yambonisika to uti omoni mboka eza na ba modèle lelo bo uti ko rater ba penalty
mais soki boyekolaki ndenge Kabamba Nicodème papa na biso bandaki kobetela bapenalty to ndenge tika tosunga bino babilenge Papa Nkusu tokei Messi pas rataka penalty Cristiano pas rataka Sadio Mané pas autorate malobomboka yo eloko nyonso ezalaka soki ozosala yango fo ozala na modele oyo aza liboso. Ok omoni soki oyekoli ndenge Riki Mavu bazalaki kobetela penalty okotya penalty gardien kotalaka lokolo ya joueur te talaka ballon po ballon nde okoyamba sino kobanda kokende mobembo yo ke ngambo ballon ke ngambo omoni alors toye na likambo mfumuki mbango nyonso po tobonga biso ezosenga toyeba koconsidere mfumuki mbango na esika na ye po mfumuki mbango atombwama esibongi toyeba nanu tina nini bango bayelaki mfumuki mbango aye soko tangi Exode chapitre 12 verset 42 séjour ya libota ya Israël en Égypte ezalaki 430 ans. Alors soko zwi baptême ya nzinga nkuu na le 11 mai 1491 plus 430 ans nde pesi osiko 1921 elingi koloba bowumbu na biso esili na 1921 nzoka bonzambe oto pratiquer biso bayindo kobanda 1491 ti 1921 ezali esclavagisme oyo mindele bayaki kosengela pardon ke bakosa biso bayiba biso basala biso mabe ya lolenge nyonso. Alors siko kobanda 1921 nde tata mokeli atindeli biso mfumuki mbango ndenga tindelaki bana Israël Moïse tango bazalaki na bowumbu na Egypte ndenga tindelaki bango Yesu na tango bazalaki na bowumbu epai ya ba Romain ndenga tindelaki pe banani barabe Mahomet ndenge ba juif na ba chrétien ba kotelaki ba combien la souka papa Nkusu ndelo lenge wana soki biso bayindo toko reconnaître mfumuki mbango mobikisi na biso siko toyekola mayayaki nango message na ye mateya na ye oyo ezopesa biso siko lokumu oyo ezokotisa biso na mokili ya molimo na biso oyo kopesa biso kolakisa biso te mokili ya molimo na biso eya kovanda awa na mokili ya mosuni tozala na bonsomi na merci beaucoup wana lobi mokili mobimbe bangi biso pe tolandi masakolo ya mfumuki mbango mondele akokoma mwindu akokoma mondele moto mwindu ntango akomiyeba akosala bengunduka oyo kokamusa mokili. Merci beaucoup papa Nkusu. Mfumuki Nkusu nesongi nzila numéro de téléphone bokoye ko benga po bo continuer ko poser ba question biso pe belé tout na téléphone to ko luka moyeni ni mususu o to ko yamba ye na ba mikolo ko yakuna ezali plus 243 99 366 11 plus 243 99 366 11 wanande eza numéro na ye oyo bokoki kobenga mpona kosolola na ye. Papa Nkusu na congé awa tokoyamba bana oyo olobelaka biso makambo bana ndenge batangaka eteyelo tomona culture yango ndenge yo bani yango banda bomona. Merci, à la prochaine. Voilà. Matonda.